Zeivonge wana zambi wakenda mpungu tulendo. Kulumuna kenda zaku mumasume totata. Losambo nangai. Ebimi libanda c'est parce que ya wazali pole. Soki pole bimi molile kimaka musika. Musika nabana na zambi molili. Tok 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 listo nga na ye na mikumba na ngai kobetela masola motema na ngai nayebi okobetela moto te yawe soki nabeteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai mpo kosambela na ngai oyo ekoma sije ya kofingela ngai yawe malobi nazosambela mais rien ne marche dans ma vie ya koseku Pourquoi l'âme n'a pas de retour aux Hollandais de partout na émission la bino bolinga mingi mingi kaleba de savoir merci na bande retour ne beaucoup mais la rabiso na mingi bobinga rabiso donc merci na bino bipa tout aux Hollandais biso na pourquoi lelo na jeudi lelo comme d'habitude ka ningi zalaka tout ça na tout mois matondo oyo to solarane na etel kaleba de savoir émission ça va réveiller conscience ya bayin de tout bola muka donc bo tout bobunga kinzela to zonga na droiture mbote tout moi matondo mbote papa trésor fondi boni ngeta to zamala monango ya nzambi pongo to ndazo ko batela biso lokola momesano na lingi na senga na bai bazali kolanda biso na bai tando ikena bandako bapesa biso matoi pona ko memela bango boyebi otata mokela siko pesa na biso émission Kalebas di savoir ya nini savoir boyeba notre culturel ou comme ma culture pas na biso pour que tous à la cultiver na oezali originalité comme le momesano tuko banda tesanga to senga nzela pa tata mokili tuko sambela pona ko senga bokasi tata mokili elongo na bambasi nyonso oezali ba ange na lokota na biso bongo to sambela bino na bandako lo sambo nanga pa na yo nzambe mpungu tolendo mokila likolo na se e bandeli ya kozana na manso lo sambo nanga pa na yo mbumba loa dieu de lumière lo sambo nanga pa na yo mbumba manzu des créateurs de notre système solaire. Le sambo nanga pa na yo mama wandombi la vierge noire la source unique maternité céleste. Le sambo nanga na bino bambasi ya likolo pe ya se o ezali bongo ba ange mena lokota na ngai bambasi. Le sambo nanga bisika mo ilela kana bisika mo ibimaka. Le sambo nanga na ba ange sambo bavanda kana cour ya Dieu tout puissant pona isambiselo. Le sambo nanga na bino bankulu gloire aux ancêtres. Le sambo nanga na bakulu ya nature. Le sambo nanga na bakulu ya communauté. Ndona kipamvita mbuta macho tatawunda abwakampaka sima utoko mama nzinga mama mafuta. Le sambo nanga na bakulu ya libota na ngai na tomboli bongo ko ngulu ngaka ko itumba na sengili sungi ya mwanda vela bebo kasi na bino pe ipamboli santo ye pa na biso ko banda na biso mayanga ntisuka eza na kimia ba biso bazali kolanda biso na bandako na tombeli bango kimia tika te bo moyere ne sika bazali na bengani ozali kozanga kimia pe na sengi kimia etata mokeli elongo na bakulu pe bambasi ko kati na biso mukumbu tata mwana sei mwanda vela qui signifie Père, Fils et le Saint-Esprit. Père, commencement, Fils, création, et le Saint-Esprit, c'est la puissance. Nena bongo ingeta ibobo. Ingeta. Merci, merci la boti kolanda. Prière, ninge papa, tout moi et moko. Asal prière moi qui toko pour nabiso. Yambote to banda. Alors tout moi, si j'ai le otozolo bela, na wetali Zambé abakoko. Ninge kaizalaka. Oh, bango kuna basambela ka Zambé abakoko. Zambé abakoko la kisinini. Au juste. Oui papa trésor fondi ezali thème kitoko na commissionnaire no tata mokeli pona thème kitoko suli ko révéler biso ya Zambé bakoko mingi tozali ko bunga et c'est mon engagement ezali liboso pour mikolo tout nazo mona ba prédicateur a mokili on dirait molimo ya tata mpungu tendo komi ko kati na bango ba comprendre ce qui ezali nini Zambé bakoko pona tozolo Zambé bakoko mingi bazaya ko bunga surtout bisa bakoko bako kansala ko la tolobeli ndoki moko boye tolika moko songolo et soki tolobeli Nzambe bakoko ezali kaka simplement toli kolobela na kati tozolobela alliance pour Nzambe ya mbwaza la Nzambe na biso azalaki na Nzambe bakoko na biso lokola azalaki na Nzambe bakoko na biso c'est kazali Nzambe bakoko na biso pour yambo ngana exister Nzambe existaki na yambo batukoko nanga bazalaki nano bayebaki Nzambe na lolenge na bango ngai pe na ekoya nazali descendant ya bakoko nanga yango esengeli na Nzambe bakoko nanga Wazali alliance yakala et puis alliance wangana sanango lelo na ba ancêtre nanga. Mais pourquoi lelo mona kara ningi même sous boponi na binore pour sambela Nzambe bokoko kara lelo ba misusu ba chrétien ba moment na c'est comme si osa quoi adorer ba esprit mo boya mabe bilo mo bongo. Merci trésor fondi. Ignorance des amis kati na bato parce que bato sambela ba bini bato sambela te. Et le comment qu'on a vu ça peuple congolais to bato bazali kolanda ngai bisika bazali sans Nzambe bakoko Congo kotikala ko bongate eza na peuple moko te ekoki kotombama
na culture ya baninga to na culture ya bapaya. Peuple moko te ya monde ko appliquer culture ya baninga pe peuple wana évoluer et tout momeza la munene et kotika la kosalema te. Oui, Nzambe azalaka na race te. Ou Nzambe azalaka jaune ou blanc ou noir te. Nzambe azali énergie divine. Mais biso bato na mokili nde toyebi koluka yeba Nzambe te. Po tozoko boya o ezali solo. Nzambe ya bakoko pourquoi? Lelo so totali na enseignement hébraïque ou religion christianisme. Et ça basé mingi na bassin na basantu. Sur une église catholique comme on a Saint-Anoirite, Saint-Bernard, Saint-Luc, Saint-Joseph, l'église est basée dans le bassin. Mais ceux qui ne pas dans les camps de bassin, il y a bakoko et puis c'est passé. Or, Saint-Luc, dans les les alliés bakoko, basantu, bakoko, district, la bassin, la Nzambe. Mais mine de batombo la rabango. Ceux qui te côté une église de réveil, ou utaki na catholique, ataba comment on catholique il est là, mais utaki na catholique, on peut qu'on a basambe la kaga Nzambe, Abraham, Isaac, Jacob, ou azali bakoko. Même sur le lobby Élie, ou Moïse, ou Simon, ou le lobby même Matthieu, Pierre. Ça va tout aller l'autre, ça va ancêtre. Mais ce que papa pour nous, Nzambe a représenté Motu, toi a représenté l'esprit pour nous. Parce que les autres monara, bah yembi mususu ne ba loba Nzambe na ngai, mobali na ngai, parce que tumi tunana. C'est Nzambe aza Motu, parce que sur Nzambe aza Motu, c'est que nous sommes biso tozana ngo, Nzambe pe aza nango. Papa. Et ça erreur grave pe libongi monene ndenge bato balobaka o Nzambe sembola loboko na ndako na ngai ya kosala o suki ya pembe na mutu ne ko bima te po za Nzambe si oh il est vivant il est ressuscité mobali na ngai libala et ça erreur grave au futo longola toujours ko ba la différence ya bomo ina existence te la ni papa na ngai sur le bi Nzambe sana bomo osali lisumu bon Nzambe aza moto te parce que bon moezali e bandeli na suka mais Nzambe existe ka kozala na ko vivre to ko bika biloko mibale ya bokeseni moto nde a vivaka po mokola bandaki vie ezali mokola botamaki mokola bomo ego suka ezali mokola kufa na ye mais Nzambe a vivaka te parce que existe ka donc la existence akozala molimo te aza pe moto te mazali nyonso na nyonso mais amikomisaka molimo po molimo wana eya kokota kati na bato. Parce que nous avons monté le enveloppe où ils comme un molimo nyonso songolo pakala même ya mabeto ya malamu. Kasi kolobana batu Nzambe azana bomoi ezali sumu monene. Nazonga mamoke bomoi. So babi Yesu azana bomoi azana mboka nini? Mais sur le bible que azana bomoi quand ne batona balobaka. C'est que le Bible Babylone parce que comment la Bible est la vérité te eza ngote. Te eloko zo bebi sabiso za linde français debi ko yeba malamu te. Ce que le moto akufi liwa ezali séparation ya corps na esprit. Ce qui molimo bimi kati na nzoto neto lobeli liwa. Tango molimo bimaka kati na motu, wana to moni liwa. Ce qui molimo bimi kati na motu te liwa e kozala te. Elingi koloba nini? Donc moto no soto molimo ne bimi kati na nzoto, atako moto wana mona ni quelque part eza suyete komi molimo wana ndezo ko mona na. Donc pour et pas ina biso kokamwa mingi bato bazwi Nzambe lokola moto. Ozoko décorer Nzambe to sali Nzambe na ba image, c'est par là ememi mokili na perdiction. Bato sambela Nzambe na ba image. Si tout le monde le semble à Jésus, tout les chrétiens, les hommes semble à Nzambe oza image. Parce que connaître Jésus oza image. Image mobo ya mondele mobo Jésus ya Italie wana oza kana suke belé, ba chanzela awa lokola moi si tout le monde peut Jésus azo croire na image wana. D'abord semble la image. Or, ça que tout semble la molimo. Ozomona. Molimo ezaki kati na Yesu oyo utaki na source divine. Oyo ezali tata mokeli oyo akela likolo na se Nzambe bokasi baso. Toki kan ningi ka toyoka ka ba louange seulement la Bible. Kabila Nzambe na pe voisika excusez. Ni ba yimba kabila Nzambe na yo, kabila Nzambe na yo pamba. Ça a la sens ni wana. Kabila mo solo c'est Nzambe za na ba posa ba bien matériel, ou Nzambe za na posa ya âme. Non, Nzambe azana posa ba bien matérialité mais lelo o mokilizo ko tambola bongo. Donc moto azangi ba bien matériel azala kola moto za pauvre asa moto akokufa. Donc même etonga ya Nzambe kosenga batonga yango bambeli yango ko kabela Nzambe na ba façon ebisa na ba façon ebele tant so ba yemba ngomba bazanga connaissance ya ko comprendre ko kabela Nzambe zani moto apesi Nzambe bomo na zo sala Nzambe zo kabela Nzambe moto pas le meilleur eko semaine église moko o ezana vérité po batonga yango vérité ne kene musika akabeli penza mais ko kabela le eza le plus important eza mbongo zo compter mbongo pour biso moko pour le pot pambama c'est-à-dire sur fouti donc un dixième de bolobaka le soko pesi au front na yote pesi dimité donc Nzambe a kanisa la yote non moto tu o azoko sala mosana e sengeli akanisa
lifuti na ye kozongisa epai ya nzambe na lolenge ya basali na ye o bazali basali ya solo soki omoni oza na basali ya nzambe te ya kopesa baofrande to badimi na ye kokotala bato baza na bapasi babola bato bazosouffrir bana bitike eza mpe offrande monene oyo moto apesi parce que bana wana bazosenga nzambe apambola bango baza na baparent te ntango yo motu tutami na esengo oyo kokabela bato ya lolenge wana dasi kokabeli nzambe dans le sens là donc mais kokabela nzambe eza na bafaçon ebele mama na likambo ezali ke tobosani nde biso bato na mokili to bato moyindo lolenge ya kosambela nzambe sujet na ngai oyo tozolobela lelo temba bakoko toninga motuna tozongi susu mpa na yango mpo ezalaki lokola mois d'hiver tobande kolobela mpona likambo etali mai wana kasi nzambe bakoko azali nzambe oyo abandaki na bakoko na biso mpo bato mingi babosanaka moni nzambe lokola le tout puissant le ying et le yang sont unis baza ba inséparable na création to na ebandeli na source oyo ezali divine kasi ntango ezalaki na mposa kokóma liloba mpo matériel na baforme physique biso tomona bato lolenge toza boye nde na ta wana mutu akelami to azali déchet ya esprit oyo euti na énergie donc azali énergie oyo euti na source oyo eza connecté na source parce que mutu nzoto eza nango enveloppe oyo ezali créé na matière oyo tomoni les 4 éléments primordiaux mai moto mobele mopepe esangani mpona kosala nzoto ya mutu kasi oyo eza important na kati ya mutu ezali énergie divine oyo ezali esprit corps énergétique oyo nzambe atia kati na biso corps wana nde yango ezalaka motu ya mingi koleka corps éthérique to corps charnel alors tobungi biso ya koyeba ete nzambe na étant énergie divine azala mato ya koyoka te ayebi mpe pasi ya motu te mais akelaki bancêtre oyo ezali basaint akelaki tout d'abord les 24 divins créateurs bakoko zomi mibale na mine donc akelaki bango oyo ezali lokola baza na elilingi ya bamwanzelo lokola bato na forme moko métaphysique oyo tobengaka bacosmos bakoko na so babengaki bankulu mingi bayebaka te bankulu oyo tozolobela awa to nzambe bakoko to bato basambela bakoko mpona nini oui moto fo asambela bakoko parce que neti tozomona eza tout na biso ezali bankulu eza bancêtre po yango biso to existe yango ezala automatiquement biso tokobenga yango bankulu teke tomonaka mai moto mbele mopepe eza bankulu mabanga mai tokutaki yango bazamba eza bankulu bato bayebaka te mais na baterme wango babengaka kuna na balopoto babengaka yango bacosmos to baêtre baza cosmique. Voilà. Donc, ce que nous avons sur le plan physique, et Dieu et la nature. Mokili Mosune Nzambe ami monisi na nature molongo. Nature où ezali les 4 éléments primordiaux, mai moto mbele mopepe nde elongi ya Nzambe. Ne biso ba oyo tuuti kuna, nde ba Nzambe akelaki biso kati na yetu tuuti kati na Nzambe toli bikela Nzambe na nzela lolenge nini. Nde balobaka Nzambe akamati moto aforme na mabele boye. Wana eza mabomba monene mokosuna kolobela yango, mais automatiquement tout ça bato tuuti na matière où ezali les 4 éléments primordiaux. La matière et l'esprit bakela yangote et ça doit exister. C'est par là biso na spiritualité kamiti to benga ka mutu aza éternel mutu akufaka te. Pona nini? Matière mutu ekufaka te. Soki ba mutu akufi nzoto bi molimo bimikati na nzoto oyo ko se décomposer na ba forme et ko ma espèce ya nature. Ma ezongi na sika na yango et âme s'est transformée en pierre moro précieuse et puis makila est comme insecte moko songolo pakala soit fourmi soit nzo ya koti na zamba pona kosala ba makamsusu kasi ezongi donc matière wana ekufite mais forme ya mutu ya nde ekufaka mais matière ekufaka te c'est par là biso to yebi ki forme mutu ekufaka preuve ane ndenge zamba laksi biso mutu azali na banzoto sambo 6 nzoto ya liboso ezali nzoto ya mosuni nzoto koto mosuni nzoto kosolamo na nzoto ya mabanzo na nzoto ya bandoto na nzoto ya molimo. Vraiment merci. Oui. Merci papa Nebi qui est côté réalisation déjà bazola exhibition élément culte à dimanche je crois que culte à dimanche et kozala bien pena bande comme soyo balandaka biso na ninga musika bazwa peta yako savourer quand même moi élément à culte ninga ne s'est passé avec dimanche pour tous on a soso voilà pour ça la bien prévalu ambela tout la dans image à culte à dimanche ninga le cas. invitation dans la fête.
Est-ce que mon ngomba maman na biso na tanaka bino kutu tango na bino zaki moi bien pété tango na bino zaki moi bien kolé na bino bino mo bino na zamba dangi kuna moto mo azala kuna ba tuna yeba samba ya kuna bisa bitaka bino mo bige na zamba eza côté ya maluku kuna église mo beza la kuna mais l'église de réveil zaki na mo pe mo mingi te mais les autres zo mo na église de réveil est mingi ba secte pe yesu mingi. Merci, nous sommes de retour sur ce plateau, fidèles téléspectateurs de Bolanda Bisso de partout. La boutique Holanda, culte, n'est-ce c'est pas ça dimanche. Je crois que papa, moi commentaire moqué par rapport à culte, n'est-ce c'est pas ça n'est tonga. Oui, c'est passé normal, n'est-ce pas ça kamba biso. On est allé qui culte tout ça là qui pour na bande pour na biso ba wewa, tout ça mais là qui mingi pour na bango parce que nzambe atalisa ki biso était. Et comme moment ya ba sacrifice bana moto ba kokufa mingi il arrive que au sala prière bon pour na ba wewa. Oui, omoni biso ba oyo nzambe tata mokili afunguli miso molimo to zali bantumo ata bazo benga ntumo qui signifie envoyé de Dieu sur terre. Motena nzambe ya solo amonaka mabongisi ya mokili molimo ya molili mahanza makibubu pour ko révéler bato bazana mokili mosuni makambo wana mission na basala nzambe liboso yango wana ko révéler biso les choses spirituelles makambo bomba meza caché na monde spirituel ko révéler yango donc bangula yango pour na bato merci nde yango wana na nazonga mingi na teme na ngapona moi mutu mwako melenga bina sisa makambo nazolo ba eza mwaki toko mingi donc merci papa to landio malamu papa Germain Gituka ma kambo tozolo ba isika wezali ya bakoko pana biso tobiki mutu akufaka te bakoko na sobeba kibongoke mutu azali éternel parce que soki mutu akufi na nzoto ya musuni akoko bota mape na nzoto bandoto preuve ndete zo fundi na lobakelo ko soki mutu alali alotaka kolota wana ezaka tamsuna ndoto balandi mutu wana mbango mais akati bongi émotion bimi physiquement et puis ko banga ye na nzoto eli ko loba yete nzoto moko ya bandoto ezali o evivaka soki mutu akufi na mokili musuni akaina mokili bandoto mokili yango bakoko na biso benga kyango mokili bandoto aussi basoki na ko région de blocs spirituels na biso pemba kalunga na ba côté ba mindele na balang ba lopoto ba bengi yango monde astral. Le signe mutu na corps physique abotani na corps astral pour la région de monde astral. Donc ba setre na biso ba kufa baza na monde astral. Mais nini ezoko salema poni bazo ke na monde astral tuzo pambo mate to kongweza na pasi. Souvent ça kongweza li pasi ba ko na biso to bazo kufa. Fallait ba kende na astral supérieur bazo botama na astral inférieur. Pona nini? Parce que biso ba tozana mokili ba descendre na bango tuzo tombola bango te. Mais l'homme blanc a tombé la histoire na été tout ba partir tout ba biso malaba Élisée ba Abraham ba Isaac eza culture na biso te automatiquement et ça makamba ko na biso te celui to yebi esika to utite to ko yeba pesa to ko kende te automatiquement et kati création et kati biso sagesse et kati biso contact na mokila molimo ba yoba mona ki passe na nzoto ba yeba esika ba sukela ki biso to ko landa bango pona ko sala mission bango batika ki mais to fa contact na bango te comment to ko longa na makambo tokomi ko vivre na monde ya complexe pe convier mayele ya baninga ya mundele tokomi ko kanisa ke téléphone to ordinateur eleki kinzambi to kimazaya to eleki luzibu eleki mbidi eleki zamba zoka zamba eleki téléphone Nani papa. Merci beaucoup. So si bana moné balé le Congo basa na maturité te na balati maturité spirituelle te basa ba immature spirituelle au téléphone wana na ordinateur ici où ça répond na yo so ki héritage pour pas tirer la ki bato oui si ya mokolo moni yo kende ko za zamba kende vanda pe na zamba oui si leki comme ça yo zo bureau wana na ordinateur na papa pa na tika ki bando sala makambo yeba ki famille na ekota na zuwa pona nini ya yo ka zuwa ka pona ordinateur na téléphone na bureau ba tika leki mais or zamba eza motuya zamba oba pesier ezali esika o kita ezali richesse ezali zamba ezali esika automoni pharmacie leki ba pharmacie tout ba médicament no so mindele ba yela kabiso awa baswaka ngona na kombo na Yesu te na lola pete bakenda ko filtrer nature pour te basala yango lelo mokilisa na libungi bazobenga biso bangunza batatampelo bambikudulu enda pesa sumo ekalisima na esika wa bana kisika ya bino so babengi mutu mbikudi elaksi na français prophète parce que mbikudu elaksi prophétie lisakoli na lingala o lisakoli na français ezali prophétie ami mutu naza ta mbikudi elaksi aza prophète abengi mutu mandona lelo na kongo biso tozomona mokindoki tala wana mandona azaka mandonda o mando elaksi ndona elaksi sagesse ma ils ont présenté l'être maternité c'est ou maman ou création de mai tu vas bien mutu mandona c'est que mutu na sagesse ya bo mama ba femme c'est tout ba botaki ba na simanda ko ezaki pour natanga kala tango ba mandona bazalaki ba pomba césarienne na Congo ezalaki te je vais rater ça passe comment na mutu abota na césarienne et le l'église est belé pour tout bosani ba ancêtre to bosani ba mandona ta ba to bota na ba césarienne ba mieux me komi ba kiste
lelo basi azobota na sesani koleka na tango kala plutôt ezalaki te omona ndenge mando na boti mwasi na nsima ndako akati ye moto lo na singa voilà bokoko voilà nzambe bakoko voilà intelligence kamite otobungisa mais malgré ça badiabolo ezali mpona ignorance parce que l'homme blanc ayaki awa en Afrique mpona koboyisa biso culturel na biso oyo kobima biso toza na savoir kocomprendre culture na biso omoni eramene biso tokoma kosala bakilte oyo eza ya liwa badémonstration moto ayebi basa makambo ya lokuta oyo ekobikisa te olandi papa na ngai makambo tomona lelo évangile ya christianisme oyo nzambe azalaka na lola oyo soki moto akovaka elifelo eza makambo ekotikala kobongisa l'homme noir te mais so mpo na yo lifelo mpa na yo esitaka te na mokili papa lifelo na paradis eza sur terre soki oye na mokili ya mosuni oniokwami osouffri oza na pasi soki paster no ateyaka oke bisonga mokili eza na ntina te okende na lola azokosa yo lola ezalaka te mpo eza na moto mona akenda lola te akotemankenga na uti lola badesinela biso lola yango eza na jardin na bambisi na mai nyonso te ezali oyo toza nango mposa mbala moko ezokitela yo seke bazokosa biso et si c'est vrai lola yango existaka seke nzela lola eza liwa bon yebisa paster moke papa melana osala mélange ya poison po yosalaka malamu okende na lola apesanga mosuni na bana osala yango te po moya okende na lola yango ezaka liwa osaka biso automatiquement alors papa to moi tokende non juste kaka na point mo ozolobela wana lelo soki esali ke moto akufi libanda ya mboka na ye mbala moko esprit na ye nayebi te ekozalaka ezocircule kaka na mboka wana ou ekokende na bloke wana te ya ba merci papa tozofu lelo congolais abelaka lola lola e lola lola e lola lola bisengo c'est grave l'homme noir aza na bloc spirituel ezali pemba kalunga ndeko tika koboya balangue maternelle oyo nzambe apesa yo elo tous les prédicateurs ya mokili to bavoya ya mokili parce que tobengaka bango bavoya bato bazomona nzambe motalakisi te bazomona na manière na ye na lolenge mpe ya nzambe te na barecherche na babiloko moko eza négative na baefe moko exotérique mpona komona bamakambo oyo ezali bamagicien oyo tobengaki na kala bamonaka te baye koboyisa biso makambo oyo ezali notre culture en fait ke tobunga soki moto akufi libanda ya mboka bakunde na mboka na ye te automatiquement bungi moto achange nationalité asali lisumu soki mindele balingaka toshange nationalité parce que oteki molimo na oshange nationalité kozaka moto ozaka Congo mani oke na France okomi française mais boni moto le roi boni moto munene ya mboka na biso ya kufa premier ministre na biso lokola Patrice Emery Lumumba baboma na Belgique na lelo mpe mokonzi ya mboka aza kosala baeffort de façon ke bazwa nutrice ata minu ezongela biso awa kozwa minu ezongela biso awa est-ce que eza mpe eloko ya motuya oyo ekoki mpe kosala ke esprit na ye ndenge kasi peut-être kasi ekosa mpe minu na ye kaka ezonga na mboka na biso mpo nzoto marke batango na acide minu kaka nde ezalokuta minu yango mpe eza nango te mais vrai minu ya Kondo Lumumba ezali enseignement komba oyo abundaki ya kolakisa bato nzambe bakoko na biso mvuluzi kobundela baintérêt oyo ezali mabele na biso vrai minu na yango wana vrai miku wana azali yango wana kolanda chemin oyo atikaki parce que yaki kotemela bekisa bamindele susu nde ezalaki bamindele nyonso bakende parce que région tozosala lelo tozosala christianisme babelgi moto bayaki nango awa pa na biso na église catholique bakolonizaki na biso yango ezali religion colonisme oyo yaki pa na biso mpona kokolonize biso yango toza nango ti lelo totiki yango te bato oyo baza lokuta bakomi na mposa kosalela yango mbongo bakomi kokotisa yango bamakiona bakomisa yango lelo moko ya motuya mpona kobungisa l'homme noir yango ngo ezomema malédiction na kati ya mokili kongo fisa purification baange ya mabe baza likolo na l'univers na biso nazopesa message na bakonzi ya mboka so batiki mboka ekende boye po pasi ezoya koleka kutu maladi ezoya par maladi bana bakokontinue kotumbukela baboti parce que likolo na biso tozobela bambasi oyo baza ya lokota na biso te bambasi ya kanal na biso te ya bloc na biso te na kobosanaka kobelela bakoko na biso biso na mokili ya bandoto senge basala na astral supérieur bakomi kokoma na bakomi kobotamaka na astral inférieur mais soki yokufi na ignorance yeba kokende kobotama na astral inférieur oza libanda ya pemba kalunga na mbamba kalunga moyenne nation na yo koto ezala puissant ezali te boni esprit neti ya Kondo Patrice Emery Lumumba lelo mpe so mino yango eya so osali mpe ke eza mino na ye te boseli yango bacérémonie boseli yango bacérémonie mo bamese mo ya monene lelo boseleli yango est-ce que ekozala na effet papa na otuki bisa oke mino yango mpe eza nango te vrai mino ya Kondo Lumumba nini olobiki mino yango eza te toyebi nga nayebi naza na connaissance makasi mpe molimo ya nzambe ezali kati na ngai connaissance naza nango ezali ya mokili oyo te ya ABC te mais ya mokili ya molimo tozongela nanu oyo Kondo Lumumba akufelaki ezalaki baintérêt ya mabele ezali nini culture na biso sagesse na biso kamite oyo bakoko batika spiritualité na biso ya kala oyo ezali ancestrale
ko tout ça ba valeur na biso ko yeba mwasi azali nani ko boya ko envier mokili ya mundele ko envier o tata mokili apesa ki biso ko embrasser ba lokota na biso pe ko tala ba intérêt ya mabele na biso po mopaya yibaka yango te nde yango wana mino mfumulu mumba mino mikuwa na ye pe makila na ye parce que tu dois incarner esprit na ye faut incarner misala oya salaki ne to bénéficier na nous ya kombo wana mais sur binga nazalo mumbiste oza tribaliste oza moto ba intérêt charnel oza no moto lo ba français o katela kano ke ngotanga na France oya na maila ba mindele awa oza moto lo mumba te pour le mumba ndolo ba français mais maila dégagé ki na discours na ye na table ronde ezaki maile ya français te ya ba français te ya oui comme ça ki ba boma ye est-ce que papa na mboka na biso awa esprit ya lumumba ezalia esprit na ye eza na kati ya mbuko koko nyonso tu oye na mokili atiki sango ya malamu akufa te eti moto lumumba mpona nga akufa te azali existe kalimu molimo na ezali mais akufaki libanda parce que tu la même ye molobi ya moto akufi libanda ya mboka na ye c'est-à-dire esprit na ye okoma na bloc te ye akufi libanda ya mboka penza te me bayibaki nzoto nende bakenda ngo libanda ya mboka akufele awa mais babomi libanda ya mboka babomi awa bazwi nzoto na yende bakenda ngo kuna bakenda nzoto po baluka batala mikuwa bayeba bango ezaki na kati basala ngo ba incantation quoi mais akufeli awa donc esprit na ye ezwa kobika kati na biso par rapport à misala tikaki na mokili donc nous na ezo vibrer lelo balumumba baze belé batumba kataka kwa fa lumumba balataka lokola lumumba linga balo balokola lumumba automatiquement tozo ko incarner ye na ko kanisa ka ba bakenda tozo ko incarner ba nuna na bango ndenge moko pe na ba ancêtre na biso tozo ko incarner bango na ko kanisa ka bango na ko tongola bango na zela balo yembe pe lo sambo na biso to ko bela ba nuna bango makasi bokasi basalela ki et ya ko vibrer ici comme tout sali pour que tous à la maille to kola tous à la bénéfice de sali spirituel. Alors papa tous on dans la Bible ça mukanda moko boy et le beli biso qui Jésus Christ et ça la verset mo ezali wana boy le beli biso Jésus Christ ça 100% Nzambe moto 100% homme 100% Dieu 100% homme 100% Dieu car ne ba commis la Bible. Merci beaucoup. Mingi balobaka Père, Fils et le Saint-Esprit. To ba benza mbakela ki biso ne lilingi na ye et le bitre ke ndenge tozana maboko makolo misato. Toza benza baza be bongote. Benza bazali moko azana ba manifestation misato. Ndenge pe muto azali moko azali 3 temps. Nzoto moli mona molema o ba français ba benga corps, l'âme et l'esprit. Le lenge benza bazali surtout benga ka nempungu, nembumba, ne kalunga. Que signifie le tout puissant, l'omniprésent, le créateur. Pourquoi ça? Tout qui est dans le Père, Fils et le Saint-Esprit. Côté sur le Bible, tata mon amoli mon santo. Tata et la kisi est bandeli. Il y a cause à sur toute source. Il y a création. Oh ma bena mala Moïse Kamoko. Et moi na et la création. Création na botali ya mis sur moli Moïse kaka verbe. Verbe ou babengi parole. Ne babengi fils. Et ça verbe. Et esprit. Neto moni babenga moli mo santo to bengi puissance. Ce qu'on dit ne sale maka. Nous autres lokola matière et se matérialiser sangani et comme une forme ya moto. Mais matière les 4 éléments primordiaux mai moto mbele mo bébé sangani sali enveloppe. Pour molimo o ezali effet to bengi molimo santo. Et akobika kati na moto wana pour asala mo salato azala koloba boni to zoloba. Et kati na biso banso tozali na molimo wana biso na so batbikela mo nzambe na mokili. Molimo ngo ezali eteni ya tata babiki tata suflaki moto afulaki moto molimo na ete eza bongo te so tata fule moto molimo na c'est que uzwi nzambe na eta ya moto nda fuli moto eza ba philosophie ya makanisi eza primaire mais likolo bakaka ke ba milimo na biso tozali nango ezali eteni ya molimo santo eza connecté na source omoni donc lokola molimo na eye ko vanda kati na nzoto et si ko sala message le lenge moko pe to moni yesu salaki mutu mais molimo santo o ezaki molimo na nzambe ekotaki kati na nzoto ya yesu pona ko sala mosala soka bi 100% homme 100% de likolo ba partie physique na partie spirituelle na ye donc moto o ezali nzoto ezaki yesu na molimo corps énergétique o ezalaki Christ ou hamashia omoni ndabiki nazali 100% homme 100% Dieu par rapport à nini molimo ezalaki kati na ye ye baki kezali molimo na nzambe o ezalaki Christ kati na ye ndenge moko pe biso papa to mona ka kembo ya nzenza to benga kimbangu ezali yete papa na kombo ezaka kembo ya nzenza mais azwaki baptême na ba protestant ba baptisé na kombo ya Simon mais molimo na nzambe pe to bengi molimo santo wana o to bengi kimbangu ne kotaki kati na ye e bisi ke mono kimbangu boko baka kimpoanze mais boni bokomisa bango le loba nzambe te bato bakomisa si le loba bakomisa ba Jésus Christ ba roma ba nzambe ndena tukolo baki bato sambela Jésus wana o Italie wana za rasuki belé ya mosi so muta aibi Jésus ya solo a comprendre que Jésus solo ezali parole
libanda na Yesu eza kufa libanda Yesu eza nyoko eza passe non libanda na yebi Yesu te c'est Yesu ngo Yesu ngo muto Alexandre Yesu te so na ziki bilio bisinga Yesu ya na Nouveau Testament ko banda ibanda nango ti si kesukeli ezakaka enseignement ba parole malamu liloba c'est que vrai Jésus c'est la parole Nzambe ya solo liloba kimbangu ya solo liloba Jésus ya solo liloba Christ a solo liloba mais ce qu'on a encouragé bato ba continuer kosambela Jésus Christ ou olobaka na bango batika kosambela Jésus Christ lokola Nzambe parce que ezala bato misusu ba reconnaître Jésus Christ lokola Dieu intermédiaire ya ba kota ya ba mboka wana. Merci beaucoup. Jésus Christ était mais Christ l'esprit le plus puissant de l'univers nazali Dieu intermédiaire. Mais Jésus lokola nzoto pa prendre bouti mature de forme oyemoka la la chair est toujours faible mais l'esprit est bien disposé. Donc chair ezali faible pour sauver mutu na mokili. Jamais. Mais esprit qui est bien disposé c'est le Christ katinaye. Soki bato bazali ba chrétien et sengeli net bande ko na biso bana Israël ba kozala ba chrétien l'homme noir kozala chrétien mais ce que l'homme noir moko azana moi ignorance kozala chrétien so alinga sambela asambela nzambe tata na kombo ya Christ père éternel mais nzela ya Christ asambeli Yehova na nzela ya Christ to Yahweh na nzela ya Christ ndenge na kala papa Charles Momba yembela kibiso ke bandeke bako yembela yo banyama bako kumisa yo boyo te yonde yo salaki bango yango wana bako yembela yo adingai pe ayembela Nzambe sika na yembela yo poye abi yonde yo sala kinga ayibisa Nzambe apa ibisi otindelaki ngai mobikisi mona enseignement wana yango wana da enseignement ke Nzambe nda tindaki babikisi ya nation moko na moko po ba ko sunga libota moko na moko mais babikisi wana bango te Nzambe Bazaba Dieu intermédiaire, toba lobeli, toba prophète pour la nation wana, ba porte parole ya Nzambe na nation moko songolo pakala. Mais sur le bibon papa, il y a ba toba croire comme makasi, le peuple ba robingo Nzambe. Non, on condamne on. So ba Nzambe ça ba croire na yo, ba marambo salaka, ndenge lelo salaka ba délivrance na yo, lelo moto yaki na moi passe moko boyo, sambeli pona ye. Ayoki bien le loi robingo Nzambe pas na papa moko jour wana atambola te makolo na ba maki na kiti mais après avoir que ça la prière abimi atamboli mo papa na na moni Nzambe amoni Nzambe na forme nini parce que nazali image ya Nzambe so peut-être ba Nzambe na suka na biso le bana nazali Nzamba moke pe nazanga bopeto naza sainté parce que le seul père saint o azali kolo énergie divine so ba bi sainteté et la kisi moto akokela na mabena malam so sala malam boboksa ka mabe ça sainté na le fongola mo kolo mususu so bazo be la sainteté la si mutu aza juste o akokela na surtout na mabe na ina malamu ezali ndenge moko omoni c'est ça parce que Nzambe so benga ka personne so benga Nzambe personne parce que les yin et les yang sont unis na source divine basée ko kabonati okili soke bungi parce que biso batu ba toute religion christianisme et comme ma division séparation na mokili parce que les chrétiens les musulmans bazali et religion islam bazali religion ensemble bandi makati que religion bouddhisme bazali religion ensemble bandi makati que religion des noirs et ça ensemble même maïkari c'est religion des sectes mais la religion le christianisme to moni islam to moni na religion des noirs de balobaka parce que mutabenga religion des noirs ça les grave parce que yemo quoi ça les noirs oui mais tu dis bato moindo mais pendant biso ezali kintu adi ki bangunza soki mutabi ko mona ngote ezali kintu adi ki bangunza donc erreur autre sala ezali que le christianisme même division donc le soki mutabi yezuté c'est que akota na bokona samete soyez zongunana l'homme de Galilée tala erreur babengena l'homme est-ce que l'homme repesa lobiko na mutu bible le que mutakocheli na mutu akokufa asali mosala ya punda pelike na Nzambe ozobenga mutu l'homme de Galilée mochela eli siko papa pourquoi il arrivera que bino le bo penser na bino bo sambela bino Nzambe abokoko Nzambe ya bakoko lelo la yo la muki o sambela Nzambe ya bakoko c'est que nini obo trouva kuna iloko ni trouva kuna yo ça c'est que mutako la mukaka na tonga belo sambela bakoko na le pamba boté nazali tout moi naza appelé na Nzambe pour to na Nzambe kelali kona se Nzambe moko pamba oya kelela ba mindele na ba chinois bango tu yenda benginga na misala oyo nazali angelu on naza connecté na source naza mutu lokola bato soutien nazali molimo angelu oya latin zoto molimo zo bakati na bato molimo latin zoto na moto et so pesa message nzoto
Et ça esclave ya molimo ezali kati nanga po esungi molimo nanga po remplir mission nanga sur terre. C'est ça. Ya kozongisa bato. Bazongela bonzambe bakoko na bango. Soki lo mono azongeli mayele o abungisa utakala. To ati maturité spirituelle. Mundela ko monde la biso tende ko nanga. Mundela bote la biso diamant cobalt pour ba intérêt na ye. Ingeta ibobo. Voilà, merci ezande ko mo komeli biso. Alors bi mera na retourner la biso papa est-ce que na kulus kuna ne Jésus Christ azalaka na côté na ndeko musoso muyibi pe azalaki wana est-ce que muyibi wana o Jésus Christ alobaka na yeke lelo na soir ngana to se retrouver na paradis. Est-ce que ezalaka ya solo ou ezalaka elo moko bo ba pasteur na biso ba créer ba bilo musoso Papa nangai tozonga sikopo ba Bible komela biso makambo eza balukuta ba mensonge. Papa bato bazana pasi mibale ba souffrir likola croix. Distance à croix baka que Jésus goza la 2 ou 3 mètres na hauteur. Na se ya douleur ba film on ba na film abando lo basu makasi te comme omoni donc fait comment qui mouké c'est ça bando so la bando ka ezaka o bazaki miso to penaye sikona la ndaki lisolo na bango ba kufa ki déjà pas kita comme makambo na ki yeso ba ki na moyi bingana to na paradis na ndaki so pour tout ça il analyse même charnel même spirituel to comprendre que c'est un mensonge c'est le kuta et ça va pilipili mumba ba chaki na kata c'est que Bible pède na bien c'est que Bible pède la partie so ba kosa ba papa Bible les ali mélange il y a 66 livres mais ça a 3 parties ou 4 parties plutôt donc évangile selon histoire livre poésie la ninga malam na ainsi dit l'Éternel 4 livres ça na katibuna histoire ezali histoire ya ba romain ya ba paya bisoté ba tout na ba koko na bango de ba vivaki ya monde culture na bango évangile selon batoma batambola kina Yesu ndenge ba comprendre ki ye ndenge ba chili biso na mikanda biso to ndimi yango te ba ba comprendre ki ye o ba mona ki eza bango bisoté voilà évangile selon livre poésie et dit solo na kisa ya Noé ça livre poésie o no wasala ki masuwa akoti bat nakati na biso balena za munende ne boli popotame c'est que masuwa no wasala ki quelque part ça ki pena piscine o baleni pa ko fana na mais c'est pourquoi ba biba ne mana samokili ba ko na bato wana mais surtout on dit le na l'église bazote yakaba ça ba livre poésie to ba parabole to li solo ya Job balobi nzamba vandi na jardin na ya moni Satan azoleka na baba la ibisi Job mwana nanga bo ndima yaka na ibisi Satan yaka ye utu ya Satan ibisi nzambe o venga uti na ko diega ka zaki tivanda wana bazomela mwele ko na nzambe alezama ndo tuna ka Satan ke tala wana bokizo mwana Satan ibisi nzambe wana Job abi wana mwana ngako ndima atana ibisi te po pesa ye mosa kitoko na bana ya mwa yokela ka sinanga na ke ngo meka ye o mwana ndinga ko wanga na yo allez nzamba yi Satan ke ngo meka Job nana zaki ta nzambe na Satan bazo sola makamana ba komela biso mo ke sa ba philosophie c'est pas comme oh l'homme noir faut alata maturité spirituelle pour comprendre biloko oyo tout ko ta makambo c'est le kuta mais ainsi de l'Éternel ezali moi ba message ba évangile ya Jésus o alakisaki batabi makambo sinado sala ezali ngaite mais tata waza katinanga soki bokondima te botima pona misala na ye na croire ba kufaga ki na mongo makasi pour non sayoka mon père pourquoi m'as-tu abandonné et pour le père entre tes mains que j'ai remis mon esprit. Quel père ils sont ça qui molimo donc ici l'Éternel ezali évangile ya Yesu tango molimo ya Christ bande ko bika kati na ye ko yebi sabatu ne yango sengelo balanda évangile ya Jésus pour na chrétien mais l'évangile est combien ba chrétien pour na Jésus mutu na kwanga na ye mutu na mutu interpréter Bible na lolenge na ye donc eza ngo makambo na biso te bato komisa ngo kwanga mais makambo ya biso ali oto to bokti to benga bukoko bondoki yango ne makambo na biso so bengi mama na wazan doki ndeko na biso na ndako yo posa vrai sorcier lokola mama na yo so kangi papa na ndoki posa vrai sorcier comment ça na yango te ndeko nanga parce que maquillage kati na yo eza maquillage kati mama na yo na papa na yo so papa na mona basa bandoki posa na maquillage bandoki so éviter parce que héritage moko ba parents na biso to héritaka ezali le sang or le sang symbolise la vie le sang c'est l'énergie c'est une corps énergétique na vie ya moto. Vraiment, merci papa tout moi Matondo. Alors tout moi Matondo lelo komona église kimbangiste lelo bazana kamba basala kamba c'est kamba wana ezalaka juste pour l'église kimbangiste ou ezalaka pour na bayendo nyos kamba ezali sika au roi divin sengela vanda ndenge tongama mais malheureusement bango ba proclamer roi divin na bango dasi o azana miso komona te azana mato ya koyoka te azana monoka koloba te azande héritier ya bozui poko kona ya mona ki pasi face pela sur le plan physique to boité papa wana ya kamba aza penza mwana penza ya aza pena makila pena ya papa ya kembo dans les prophètes mais aza mwana ya kimbangu te parce que kimbangu eza esprit
soki kombo ya papa nezala kimbangu mais na libota ne tomona mutu mwa botama o kimbangu mafulakani kimbangu valala mais kimbangu ezalaka te même bana na botaki dia longana dia ngenda na kisolokele mais yemo kombo ezaki kimbangu pe signifie mbangudi donc aza kimbangu te esika wana nkamba ezali siège oyo kwa tunde sengela vanda ba bebisa yango parce que comme catholique de ya Afrique donc ce total bien ba benga mate batenga bazana message nzambe te besa batuke ki fumo kimbangu azali envoyé Jésus Christ c'est ça le kuta. La Bible a commis église de Jésus-Christ avec son envoyé spécial Simon Kimbangu. Ah, on a beaucoup de kuta. Na likama kolobate parce que papa Kembo dans ça atika église te atika ki kintu adiki bangunza. Église ezali mabongisa ba mindele ba elibiso qui signifie corps de Christ. Et ça pour na biso te. Ce que mutaro reconnaître que dans l'église c'est que ezali aza colonisé et pas ba mindele bato baza colonisé bako kamba Kongo nde. Ce que tout le monde ba démarche bo sala combat oboyo bunda. Eza combat bozo bunda kaka pona RDC ou eza pona Afrique mobimba. Ezali pona Afrique mobimba. Toujours bunda combat parce que l'homme n'aura la maturité. Mais surtout beta c'était na Congo, ba tout ma o akoya na Congo, to banda kala na mazimba sambo ya Congo, o ba bengi le royaume du Congo parce que biso royaume eza ba terme na biso to benga mazimba. Na mazimba sambo ya Congo. Mazimba Congo toujours mona o ezaki na capitale na ezaki na Mbanza Congo, eza mazimba o etambosaki ba mazimba tout. Eliko ba royaume du Congo Ozaki na Mbanza Congo, yango etambusa ki ba royaume d'Afrique nyonso eza nzinga ba royaume ya na royaume Congo. Na bo konditu ya Afrique otobengi ba royaume Congo na surtout etambusa makina mokonzo taki na Congo. Yango moni Congo, yango ba nyonso ya maele ba ki ba bi Congo ezali lokola Afrique eza lokola revolver, mais gâchette eza na Congo, eza placé na Congo. Donc ce qui betu Congo ningani l'homme noir ou azali congolais ou congolaise alati maturité spirituelle wana mbala moko Afrique kangolami. Alors le neto monaka moto po babengaza homme spirituel il faut zala moto moko boye bamona royo mandefu ebele bo mandefu netinga te bamona ba moto moko boye otambola na ba chapelet ba kan ou eza ndenge ni po moto lelo babenga homme spirituel. Non, quand les symbolise chapelet peut symbolise omoni donc eloko tout eza kati na moto eza symbole moko songolo pakala. Parce que na kati ya spiritualité il est toujours présenté physiquement il doit que spirituellement peso mais non na yango alors makoti kamande fubele soki eza volontairement eza erreur mais na bi ke la rabiso souvent même ngaso na matingomba na mikangi kuna mo batango belé 3 mois 4 mois 5 mois so na kiti automatiquement so ba moni ngamba mande fe botami et soki komi belé pona nini na kende komi kaba na kende ko détruire corps physique pona ko les corps éthérique na corps énergétique c'est ça. So qu'est-ce qui arrive que le ba moment là bato ba benga ba homme spirituel baza bandoki ba diabolo bato balingi kisi makasi balingi kotangisaka makila bato kobomaka bato baza ko orienter bato na mabe na libunga na mboka mboso na sisa nano yena ngado ki mutu oyo atiki mandefu azali moto oyo soka salango nanko asali erreur mais soka salango pour la concentration aza mutu asalango malamu. Alors, tous on a battu sur babi mutra homme spirituel ndokité le bibongoté kozala moto ya molimo eza kozala kindokité parce que ngwena surtout na mabena malamu tata za membo takela kiyango ya lokola moto moko etsinga ke o nzamba zaka na opposant tana bible balobi boye nzamba zaka na opposant asalere parce que nzambe azalaka na opposanté nzamba zaka na opposanté pour nzamba azali tout puissant donc na source divine les yin et les yang sont unis batesi kamba ko mabena malamu nzambe mutakela kiyango siko ba satan opposant des choses le satan et là c'est opposant. Ce que opposant est nani, yazambe te. Opposant est nani. Et opposant est aliba et fenyon so ya mabe ou ko contre ba effet ya malamu. Ne ba bengi opposant ya mwana satan. Atoki mutu aso kansalika malamu na mutu na ye, mais moment comme kansa so mabe, yeba ki tanga comme kansa mabe wana nde opposant ya wana ye na vie na ye. Merci beaucoup. Lelo Zaki na poto bisa batu basambela nzambe bakoko. Babela kape bakoko na bango parce que mindele babela bakoko na bango. Yango bazo boyebi. Bakoko na biso basukisa ki invention na kotambola likola mai, bayebaki mungwa, bayebaki nguba, bayebaki masango, bayebaki mafuta, bayebaki mvule gonoka te. Bayebaki okalikele basanza, ba mvula na batango. Biso to bosana ki bakoko na biso mindele bazo landela bakoko na bango lelo ba invention na bango ekoli bakata biso création na ko bosana ba ancêtre na biso. Vraiment moi dernière question ezoya, zande moi komeli biso. Est-ce que ba Saint Valentin lelo c'est bakoko na biso ba période bakoko na biso bayebaki Saint Valentin? Et ça est grave. Mon toi fêter Saint Valentin, il dit na Saint Valentin. Saint Valentin zali Jomo wazaki fille moi c'est moi zaki victime ba bomaki ona liboso et mi balé zali sango moko boye c'est zali ba mourir moko boye de surtout qui na profondeur Saint Valentin va présenter la couleur rouge na ba bomba belé na koyena numéro ba kolimba ba Saint Valentin la nini mais tu faut regarder ba DS sans le savoir
pour ça ba fête belé la na mokolo wana mais automatiquement cause nango ba catholique belaki biso esa kotumbola DS moko songolo pakala biso to bakate même ko fête ba fête ba bona ne wana esa kotumbola ba DS moko même ba Noël kotumbola ba DS moko na kolongola ba fête wana kolongola ba calendrier romain kolongola horloge ba romain le 14 février indépendance spirituelle c'est très grave vraiment. Oh le 8 mars moi c'est moi à se révolter qui na États-Unis kuna à sali marche pour la parité mobile na moi c'est pas dans l'égalité ba pas jouer 8 mars ba ça kongola takama pour batambola et ça pour na changer même pina mboka to kola takama pour ta sera qui donne mokolondo qui pamvita kufaki atondo igeta ibobo merci vraiment to une étape mususu oyo papa okumba biso nango étape ya prière c'est à dire que vous sembla la papa yo motozolanda biso là va concentrer parce que to continue étape oyo ezala vraiment puissant donc aux administrés vraiment profitez. Merci beaucoup nzamba za lokumu ozala connecter na biso toyeko fingate mais toyeko kamata ba enseignement tout ya ba religion ya quatre coins de la terre to réunir ya musika moko polo mo noir za conscience surtout parce que soki nzamba tindi biso tout matondo ezali pona libota ba indo oyo bungi tango molai bande ko nanga botala na za elenge na nzoto mena molimo na zui message obona ko transmettre yo zonga na muke ko tsolate soko za ndako chande matoyo kanini bazali koloba ozana motuna tuna biso to sosolisa yo ko finga mvula te po ko boya ko noka na ndako na yo oazi oya ndimi sango oyo ya mpungu to to mvuluzi kimbangu oaza connecter na biso na zila liloba oyo nazo kanisa bongo pasi mfumu kimbangu amona kina lutendele batena tono ya side basude baboki na maya lutendele pona pasi ya moyindo babeti c'était na mutu ya 4 mètres koti pona pasi ya moyindo andimaki kobika pendant 33 ans na prison ya Lubumbashi pour l'homme noir azwa indépendance spirituelle yandi makokanga mapomo to moyindo azwa lipanda na iliyo nzambe wana oyo asambelaki komona ye pungu tulendo oloba benga ka invili mukulu bakongo babenga nzambe pungu tulendo bangala babenga nchako mato akongo mongali bashole babenga ka mungu baba to mungu ni mwema mungu wa uzima mungu wa milele mungu wa mapendo ndeto tusambela mungu baba nzambe tata wakela likonase biso to bakongo to benga ka ye nzambe pungu tulendo lokola penga na to sa peuple congolaise c'est que faut to benga nzambe nzambe pungu tulendo ingeta ibobo to ko sala concentrer pour to sambela ozana biso connecter yo moto oyo olandili bakuma malamu oyo ozana malade ozeko tungisa ozana pomo ko songolo par exemple ça opasi et sifi ozana biso ka connecter to sambela mwa moke maloba oyo kokomelo siko zali na kombo ya mpungu tulendo nzembo oyo mayembaki mingi kimbangu na Kristo pona tina koloba ete milimo wana oyo yaki na mokili pona kotalisa bato nzambe elataki banzoto na bato oyo nga na yebi so nalobeli Kristo nalobeli Jésus te oya image nalobeli Kristo oyo azali molimo oyo alataki nzoto ya Yesu kaka le même Kristo wana lokola azali fils epa na biso memonisaki na kombo ya kimbangu lokola kiti epa na biso tokobenga ngo na kombo ya kiti mais ceux qui na ba français ba kobenga ngo chaise ceux qui na ba anglais ba kobenga ngo chair mais ça kiti donc on a ko benga kiti chair te pour na za congolais na za mokongo fona benga kiti ingeta ibobo ça la concentrer na biso Dr. Kristo ngana ye na mikumba na ngai ko betela masola motema na ngai na ye bio ko betela moto te yawe soki na beteli songolo pakala ekokoma sujet ya kotonga ngai poko sambela na ngai yoyo ekoma sija kofingela ngai yawe balobi nazo sambela mais rien ne marche dans ma vie nzambe yako seku yokolo na milimo boye ngai yoyo mwasi na sopa bazemi kobima na mibali ya bandeko na ngai na batata ya quartier oyo si bakoma bamarie nzambe lokute koma shingom na monoko kotonge koma adoration na ngai déjeuner ai nayebi okolimbisa ngai yawe ngai moto sina bala kobima na basali banda na tikaka te lelo boti blocage yango naye koluka refugie pa na ye yawe ngai oyo moto na masumu naluka kosena ntango ya pasi kasi na ntango ya bisengo nazongeli masumu baloba yokaka libondo ya basumuki te nzambe yoka kolela na ngai kanisa na ekulusu Kristo asopaki makila mpo na ngai baloba yokaka libondo ya basumuki te nzambe yoka kolela na ngai kanisa na lutendele kimbangu na tono ya side mpo na ngai nazwa lipanda molimo eloko se moko natikali nango eza se kondima kondimeza na motema na ngai naye byozoyoka losambo na ngai
na ye byozoyoka kolela na ye byozomona bitumana sanango na ye binasuka yokolongisanga zalaka pene na ngai tango Yesu otika te satana longa mateli ngai mitambo batuna zongite balingi te omai na longa na ye byozoyoka losambo nanga na ye byozoyoka kolela nanga na ye byozomona bitumana sanango na ye binasuka yokolongisanga zalaka pene na ngai tango Yesu otika te satana longa bateli ngai mitambo batuna nasambela siko mpona esika ozali nzambe bokasi baso le tout-puissant Mpungutulendo baye miso basili kolanda biso papa oyo baza na ndako aza na maladi aza na likambo ezokotungisa ye Mpungutulendo kaka ndenge nazoyemba loyembo oyo papa ya bokasi baso nzambe mpungu elongola yo mwanda vela ozali molimo santu lakisa bokasi na yo papa mopepe oyo na libere nguya lobi kokati na bango tika ete kimi ekota na maboko na bango papa na bandako na bango oyo aza na papa malibala kolo yo kangola ye oyo aza papa mosala mokonzi fongola nzela oyo akanga makila likambo mokonzi yo kangola ye na nguya na yo nzambe Mpungutulendo nakanisi bongo makila ya basantu nyonso bamonaki pasi mpo na yo na mokili papa na evoke makila wana ezala mpo na ntina bato bazali kolanda biso longola bapasi mpe kufa kati na bango na nguya na nzambe Mpungutulendo nasambeli bongo nalobi Merci la beauté de la prière. Papa Nenga Sali. Alors, papa, il faut bientôt arrêter la musique. Tout le monde était pratiquement à la fin de l'émission Calebert de savoir. Maman Grâce, juste rapidement, moi, programme. Nenga Zalaga. J'ai des amis au bureau de la casa. Hier, ma maman est à chaque de là, programme, il y a des tours à la biseau, il y a un autre qui s'est dit, pour l'adresse, il y a la casa, il y a un autre qui votre amitié dit, donc on se transforme à Kitina, à partir des bonnes alimentation, à partir de l'alimentation, on se monter à Kitina, na babambo à partir de babambo bakiti na 4e ko bato avenue Mwanda numéro 42 na quartier Congo na commune Angali bon kitaliso baye la kanzela ya victoire baoza cimetière ya Kitambo bakiti si bango na rimbi na basu moto bakiti bona la police à partir de la police batuni pon ezali boso wana batuni avenue Mwanda Merci Maman Grâce. Alors papa, moi le bamouké, tu as retenu matondo mingi nazongo silo kuma pa tata mokeli wa kambi biso ko banda le bandi singa oyo na pesi longo na mingi ne baye baso bazali kolanda biso na sengete kimia na mabota bato bazali kolanda biso molimo na nzambe itali singa makambo bele kola TV zali ngonga tokokoba kolakisa oyo nzamba zili koloba kasi yo moto kolanda biso na bokebi olanda ka numéro oyo pe na YouTube obeti Hervé Ngwama na YouTube ozolanda numéro oyo ya ba émission tozali kosala okozo yango pona kolanda esika oyo okoko continuer kolanda moto olandi yango te boko ba toujours kopesa biso loboko sika ete kimiza na mboka oyo Congo na telemeli oyo ezali contre volonté tata mokili salimate tambola tende na sukisi bongo pona lelo ingeta. Merci na molandi monene oyo azolanda biso koko Lundengo Makiaya Yvonne donc là Bambote Belé merci na bande retour Olanda Kibiso de partout tokutani na ninga rediffusion Bolanda Biso mardi à partir de 7h toujours na Face Télévision. Merci na bande retour bazena ma caméra na moni je souhaite merci à toi, merci na mon réalisateur merci à toi Prévalé Wandela, merci na bande retour Bolanda Kibiso tokutani à la prochaine à niveau numéro ya Calebert Savoir. Seivunge wanazambi wakienda Mpungutulendo kulumuna kenda zako masume kutata
losango na ngai ebimi libanda se paske yawe azali pole soki pole ebimi molili ekimaka mosika na bana na nzambe molili tok kristo nga na ye na mikumba na ngai kobetela masola motema na ngai nayebi okobetela moto te yawe soki nabeteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai po kosambela na ngai oyo ekoma sije ya kofingela ngai yawe malobi nazosambela mais rien ne marche dans ma vie y'a qu'au secours